Tosepelaka koyeba ke bozalaka ebele na bandaku pona kolanda Mag FM mbote na bino Congo Kinshasa Congo Brazzaville bisika nyonso bozami pona kolanda Mag FM. Tofungola Mag FM pona koyebisa bino ke mikolo oyo ba chauffeur bazali konyokola peuple na oyo etali prix ya transport bakomi ko taxe prix selon trajet ndenge mutu na mutu asepeli oyo population azali konyoka malango voilà. Lelo soki otamboli na bakwe mingi awa na ville province ya Kinshasa okomona ke ba prix ya transport et comment nango ko changer ndenge kaka caméléon a changer ba couleur. Soki obimi na tongo oko futa 1000 francs na midi soki chance eza okoki ko futa 500 francs mais soki kaka tokomi na pokwa engaye ba recevoir ba bandi 150 wana bongisa déjà 1500 francs. Soki oyoki 200 yeba ke 2000 francs nde bazali ko senga e bongo soki obetaki calcul na 1000 francs makudile yoyo po okozanga moya ya kozonga na ndaku. Système oyo ekomi konyoko la population na ndenge ya kosakana te suite ya ba chauffeur na ba receveur na bango ndenge mutu na mutu akoma kosenga prix ya transport na ndenge alingi. Nzoka nde l'État congolais ayebi kaka ke transport ezalaka 500 francs kasi sur terrain eza nango bongo te. Lokola pembo kanabiso ba mesure ezwamaka mbangu kasi suivi ya malonga ezalaka nango te. Depuis carburant ebungaka yango esalaka ke transport emata kasi carburant déjà ezonga ndenge ezalaka kala transport ti lelo eboya nango kozonga na 500 francs. Ministère ya transport en tout cas bolandela nanu likambu oyo po façon petit peuple azo souffrir yango te. Soki bobongisi ekozala malamu po ennemi ya congolais ezalaka kaka congolais ye moko ndenge musicien moko aloba ke richesse moko pe ya Congo babosana koloba ezalaka nde motema mabe. Boyoki na kisensu kuna na banga moyo population bazali konyokwa mana oyo etali insécurité basengi na ba autorité baeba kokotisela bango kimia po bakuluna bazali konyokola bango. Toyebi te soki toloba nini na o etali insécurité awa na ville province ya Kinshasa. Po soki otamboli na bakomine nyonso okozanga te koyoka kombo ya bakuluna. Tozali na banga moyo na komine ya Kinsenso insécurité moko ezalaka awa pardon okozwa ta ide te. Bazo kata batu ezala na moi donc ezo kipe na ngote surtout awa na libulu soki kaka molili ekoti komeka na yo koleka te po nyonso kozala nango ekotika lepa bakuluna okozonga na ndaku na mai na miso. Awa kuluna zo kata zo kipe te ezala civil to policier tala degré. En tout cas population ekoma kotambola na bobangi likolo ya ba civique. Vraiment to singa ka sécurité ça biso nzela to lembi vraiment. To kokana kotambola te bakuluna nzela ezate bangomba tolemi vraiment to senga vraiment lisungi basela biso nzela parce que ndi toza to ba classe ko kale ba classe na nzela bozana ba téléphone moyen bo lekeza te mbongo botambola bien te to sengi vraiment lisungi esunga biso pona commune Kisensu population ezana te ba soda o batela batu ba sala te lokote kulune zo bundama na butumbe ba soda ba vanda balali na banda balali na ba bureau makasi na bango ba innocent na nzela so ba innocent ba leka kukanga lelo oyo ndenge tosaboye bakuluna bakomi ebele likola sécurité mama ko utoteka akokoma ka pembeni boye bakangi ye babotoli ye biloko po nini insécurité surtout biso awa na ekoli oyo babengaka EPD mukili bazokia kotelema wana bana biya bakuluna no eloko ekoleka te soko zana même sacha biloko oyo ekoleka te bazobotola bosunga biso penza bosunga biso awa na batu na basoda bakomi donc moyen kaka te bitumba bana soki basimbi kobunda kobeta na basoda bosunga biso po nyonso wana po nini insécurité mabulu yango bana wana bazokoya kobatama na mabulu wana mulili eza mboka batu bavandaka te bakonzi boyokela biso mawa bosunga biso na Kisenso
Bakonzi bo renforcer nanu basiati na quartier oyo pona ko permettre population batambolaka na sécurité po boye tanenge sali kitorotin na Kanluka na komini ya Ngaliema population bazali konyokwa makasi na oyo etali pasi ya mai. Balobaka l'eau c'est la vie kasi awa na Kanluka na commune ya Ngaliema, plus précisément na quartier Lubudi, l'eau c'est la souffrance. Population bayebi na bango mai ya régie des eaux te botala mai basalelaka yangoyo mai ya source kasi modèle ya mai yango ezaleli pardon mai oyo yango bamelaka yango basalelaka misala nyonso kasi kaka meme esika yango bana bazali kosokola wana tala ndeti oyo akanisi azali na piscine akwei chubu kaka na kosokola wana mwa masuba mukepe ekotanga nango wana kasi mai yango bazomela yango population bazolela po mai ezotungisa bango esalaka bango libumu pasi mai ezali na gu ya mungwa boka bango moko ndenge balelaki toza na mai ya malongati donc apasa ba mai to mela en tout cas donc pesa so ba malade belé toza ba mai ba suksi donc ba mai ba forage. Oui, mais forage est dans moi un peu, mais ils ont pas si mingi pour na ninga biso toza na kati ya Kanluka wa na bila population batoza na bango ils ont pas mayo ndeza boye soko tsango na munoko neti mungwa neti kisi do po kitsango eza passe yango to sengi na l'état congolais ata la biso likambo ya mai bakonzi ya régie des eaux population eyebi binote awa na quartier Lubudi bazali kotuna eske bango bazali na ville province ya Kinshasa tope bazali na mboka mususu mai ya régie des eaux ekota po bango pe se retrouver lokola na ba commune mususu soki bokotiseli bango mai esengo o bakozala nango po mbula bamela mai ya régie des eaux baebite Magi FM esali constat na ville province ya Kinshasa eza na ba commune ebele ezali na difficulté ya mai mingi bayebi na bango mai ya régie des eaux te bakoma kaka kosalela mai ya babulu to pe ya basource. Lelo na Kinshasa pona kozwa mai ya régie des eaux ekoma pasi na ndenge ya defwa te. Po soki otamboli na ba commune mingi okokuta ba robinet etikala nango ba échantillon ya pamba kote mususu pe batikala jamais komona mai ya régie des eaux. Donc kini ya lelo sans forage mawaple po okonyo kwa malokola nyoka. Yango soki otamboli presque partout okokuta forage to sterne do na ba parcelle mususu po soki ozeli régie des eaux okozela mukombo so azanga mokila okolela okozanga na mai ya komela batu misusu pe lokola toza na periode ya mvula soki kaka mvula ebeti a charger mai na ye na ndaku po esunga ye na komela pe kosalela misala ya ndenge na ndenge yango tozali kosenga kaka na bakonzi ya régie des eaux batala nanu likambu oyo po oyo ezali manke a gagner po na bango pe ezali soni makasi komona mboka lokola RDC oyo ezali na ba rivière ebele pe en pleine capitale kasi population bazali konyo kwa mana o etali eau potable l'eau c'est la vie ndenge balobaka okoki kozanga eloko ya kolia kasi mai te po soki olembi na nzala osokoli ata mai ya pamba okozwa courage boyoki boye tanenge sali kitorotin biso nyonso tosalelaka kombo na ndaku yango Magi FM ekitaki kuna na Kanluka na komini ya Ngaliema bipai wapi basalaka bakombo mpona kotala lolenge nini basalaka yango po ekoma na bandako. Toujours na cadre ya kalai ngangu kalai technique bandeko oyo bapona na bango mosala ya kosalaka bakombo tozali awa na Kanluka quartier D avenue Bongono na commune ya Ngaliema epai wapi caméra ya FM Mag ekitaki sur place pona koyeba ndenge nini fabrication ya bakombo esalemaka bazalaka na besoin ya banzete kombo manzanza basete na machette yango nde epermettraka bango basala musala na bango malamu
kasi esengeli boyeba ke misala oyo ezalaka bongo partagé par département misusu bakendaka kosomba banzete na bakombo botala neti oyo aye na boti na ya bakombo kilo ekoteli ye makasi abwaki yango na sebi misusu kuna pe bazali kokata banzete po ezwa forme kote kuna misusu bakataka manzanza na bariske ebele ya makasi po akoki pe kozoka soki pe otali bien kote mususu bazokotisa bakombo na manzanza apres bakati yango bino moko botala ndenge kombo ekomi kitoko pe elengi babandi kokitisa yango awa soki ekomi mwa ebele akangi mupiku na ye aza mobimba akiti terrain kasi boyebake kombo moko etekamaka na 2000 francs to pe 1500 francs congolais bango moko bapeselaki boye kombo euta na Congo central yaka badepone materi kibala yaka pe na depone na selembao badepartement mosala osala manzanza na mbeli okoki kozoka na okofite baaksida kasango kosoyi banzete ebele tokendaka na kouta kaluka wana keti bamumbele bakapela balimete wana partout omona bajeni mususu balukaka te eramoni yo kaka na sikarete ya 100 fois akomo menase yo luka ya lukaka te bazali a félicité pona mosala kitoko oyo bazali kosala po kini ya lelo misala ekoma pasi na ndenge ya kosakana te soki okreye te okolia likemba ya mubesu en tout cas oyo eza exemple à suivre boyende ezalaka wenze ya makala ezali na eta ya kitoko te pe bamesa ezali koteka masher bateki baleli tozali awa na wenze ya makala oyo ezalaka na prince elengesa bamama bazali kolela na bakonzi ya mboka babongisela bango wenze ndenge babongisi nzela po batekaka na bakondition ya bien kasi kokamwa po soki okoti na kati ya wenze okokuta bamesa ebele eza vide kasi bamama misusu bazali kotanda biloko na mabele pe pembeni wana na basalite kaka ndenge bozali komona misusu pe bazali koteka pembeni ya makadam o ezali risque permanent pona bango tala neti awa batandi biloko na se mais na sima na ye bamesa eza vide selon information tozwi sur place bamesa wana eza na bakolo nango batu misusu moye bateka wana ezali te donc to préféré oteka libanda ya liboso onga na yebi na kati ya wenze bamesa na bakolo nango bazali so meki oketia kuna okomona mukolo nango abimi mais eza vide ya mibale biso to constate to sali constant na koteka boye totala papa bongisi biso nzela fala bongisela biso wenzi apa ba chef a wenzi nde basokipa na biso bo autorité pe tomona te na pe tomona na biso to profil bana ndeni batu msusu basuba bamesa na bateka na bango te batsango kaka pula tandaka batsango kaka ndeti vide ka bongo bateka na bango teba pete soki teba te sopani basala bongo yo biso toteka na biso so batimaka bamesa bango baweleli bapesimbo batima mesa na bango nje bato bateka te fo bapanza bamesa bapanzi bamesa basengi batu taxe ya bamesa topesimbo bagouverneur bato balandela wenzi bata taxe ya leta fo bango bapesa meeting pa biso bato toteka ngambu kuna poza mesa komi biso problème mbongo kaka $40 tokozwila ngo wapi wenje ngotande ndengeza bien kutu te ebukana eloko moko te kuna kati kuna eza kuna eloko te mama koteka bona wenje boye toboti eza risque mais nde tofana na komo papa mama taka passe poto toluki te eza passe so eza nini na mile makala oyo toteka boye bovanda bomona baarme pa moi société tokimi tozongi mino vuma mino moko makala za ma nasoko tokoka te tokosenga kaka na administrateur ya wenze oyo atala nanu likambo ya bamesa po wenze ezalaka parcelle ya mutu te kasi eza po na mutu nyonso oyo azali na makoki ya koteka aya koteka na ye soki oza na fond ya koteka te tika baninga misusu bateka po kotika espace vide boye ezali malamu ata mukie te
Parmi les activités où il y a quartier Njili Brasserie na commune ya Nsele, moko ya activité zali élevage ndenge baboko la kabangulu Mag FM et s'intéresse qui na yango. Na quartier Njili Brasserie, plus précisément na commune ya Nsele, ba activité o esalemaka mingi côté oyo ezalaka bilanga pêche élevage kasi Mag FM to s'intéressaki na lolenge nini babokolaka banyama awa lokola misala koto ezalaka pasi pe bazali ko vivre na ba difficulté ebele nde basalaka na bango kaka misala oyo tolobi papa oyo ye abokolaka na ye kaka bangulu kaka ndenge bozali komona po aluka aliesa famille na ye koto yo population bayebi na bango vivre frete baliaka kaka bio nde awa ngulu eliamaka na ndenge ya kosakana te ngana botsa bangulu ya ndenge zapi ngamo muna botsi bango ya baputaka ndenge mona bato donc azalaka na boyi tango lali tango lali wana donc zeme na bango sa 4 mois soka boti paf bovandi quelques minutes aboti susu bovandi ke mamso pe alandisi pampa ndenge mapasa ezalaka alandisi pampa mais yo suko fozala wana. Population ya Njili Brasserie basengi na ba autorité ya mboka basunga bango na makambu ebele pe ba difficulté oyo bazanango bazali ko vivre ndeti bazali na village baya pe kokotisa modernisation na secteur oyo po modèle bazali ko vivre kitoko te pasi vraiment. Isonyanso tolia kambisi ya mai yango Mag FM ekitaki na kinko le pêcheur kotala ndenge activité ya commerce ya mbisi ya mai esalemaka. Caméra ya Mag FM ekitaki na kinko le pêcheur pona kotala lolenge nini commerce ya mbisi ya mai esalemaka. Tangu tokomaki sur place tozalaki étonné komona ndenge nini activité oyo esalemaka kitoko makasi. Tumonaki ba sorti ya bambisi ebele mipongo bamboto pe bambisi misusu mike mike. Midomoko boyebi ba médecin ba autorisaka na batu baliaka mingi bio biloko eza ya fresh ndeti bambisi ya mai. Kasi bateki oyo basalaka commerce oyo bakutanaka na ba difficulté ya ndenge na ndenge. Mbisi ndenge za boye bango bazouta kosomba ngo na fleuve. Bako somba ngo boye na mbo mukebiso to somba ngo talo parce que nzela bazouta eza passe na moyen de transport babaline bafutaka cher aller-retour au monde na mutu ba $50 c'est que ce bango pe baye faut bateka biloko cher parce que transport zo coûter bango cher. Yako kamwa ezalaki que tokutaki créativité moko epai ya ba jeune garçon oyo awa soki osombi mbisi yo mutu oyebaka kosala mbisi ya mai te bango bakosunga yo bakosalela yo kitoko kotoyo service oyo babekaka ngo mbeli poisson tosala mbisi to nettoyer mbisi monde bato ba bouta musika so mutu ayesomba mbisi awa le msutia kinda na ba embouteillage et robeba biso sko to tsara table awa to za rebelle donc musana biso za rato to katelio to longo blo akati po mbisi to protéger mbisi po eke bien so pe glace eza o tie glace po mbisi ekoma bien biso moko to benga donc to mi pesa comme ce qu'on mbeli poisson ouais mbeli poisson. Ya pasi ezali que pona kolongola bambisi esika ba pêcheur bazali pe komemango awa ezalaka distance pe ba difficulté ezalaka ebele na ngambu ya ba pêcheur bazali kolela po gouvernement ezali ko soutenir bango te. Musala pêche eza malamu mais par rapport à ba outillage même au l'état kabolaka il faut tenir vraiment yango to salaka ki pona ko effacer moi ba difficulté misusu outillage eza moins les lozuilo zangi ezopesa pe pasi na bandeko ba pêcheur entre temps baza bato bakoki kokobola pe mboka mwa ndambo na part na bango en tout cas soki chef de l'état ye moko alanda makambo oyo approche nano atala asola na ye nini oyo pe ya koki komona ekopesa ye mayele mosusu pasi biloko akoki so eke liboso en tout cas Congo mbato ozana esengo.
awa tokosenga kaka na ba autorité bayeba ko trouver solution na o etali domaine ya pêche po fleuve Congo etondi na bambisi ya ndenge na ndenge soki kaka ba bato ya minene ya pêche ekiti na mboka Congo tokobosa na kolia ba vivre frais ekozala nde bio na bio pe ba biloko oyo ekotekama na talo ya se po etekamaka cher makasi po ko pêche yango ezalaka na ba difficulté ebele boyoki. Dominique Lecoeur ezali esika se moko ya kozwa soin kitoko yo mutu oumeli na bokono otamboli bipai ya ndenge na ndenge ozwi traitement te ozwi lobiko te kende mbangu na centre hospitalier Dominique Lecoeur bako traité o kitoko makasi. Fini makambu ya kokende ko se faire soigner na ba centre ya simandaku oyo ezali koboma ba congolais mingi po mobange na hôpital oyo ezali na ba norme sengeli yangoyo. Centre hospitalier Dominique Lecoeur eye kosunga peuple congolais azwa soin ya malonga na ndenge esengeli mwana Congo. Centre hospitalier Dominique Lecoeur okokuta awa ba pareil ya malonga ya médecine moderne ya solo oyo ezali ko détecter maladie nyonso ebombani na nzoto ata ebombani na songe ya suki grâce ya ba pareil oyo maladie wana ekozala détecter. Awa bazali na laboratoire ya malonga kaka pona kosunga peuple congolais esengeli boyeba ke ba médecin oyo bazali ko traiter pe awa bazali ba médecin oyo batanga médecine na libanda ya mboka kasi baye ko pratiquer yango awa na République démocratique du Congo pona kosunga bandeko na bango bazwa soin ya malonga na ndenge esengeli na oyo etali prise en charge bomi tungisama te kokende libanda ya mboka na centre hospitalier Dominique Lecoeur prise en charge ezali assurée. Esengeli koyeba lisusu que centre hospitalier Dominique Lecoeur ezali na ba service locaux la chirurgie, maternité, radiologie, kinésithérapie, échographie, endoscopie. Nyonso wana kaka po basunga peuple congolais ba patient na bango bazala bien traité. Na oyo etali cas d'urgence soki obeli na ndaku ozali na possibilité ya kokoma hôpital benga kaka ba numéro oyo po awa ba ambulance ezali bakoya kozwa yo tina ndaku pe babandi ko traité yo na kati ya mutuka tibo kokoma na hôpital. Makambwa boye okomona ngo bipai nini soki na centre hospitalier Dominique Lecoeur te. Otuningai centre hospitalier Dominique Lecoeur ezomi wapi? Boki Mambangu na quartier Joli Park avenue Ring numéro 4 plus précisément na commune ya Ngaliema. Bokende na bino bikenda kenda te na ba hôpital ya Simandaku po la santé n'a pas de prix. Boyoki Studio Liloba eye kopekisa bino pe epekisa bino deja kobima libanda ya mboka pona kuenregistrer Balbum na bino tope ba single na bino Boki Mambangu na avenue Mulangi numéro 23 kuna na 14e rue bakosala la bino musala kitoko neti kaka umaki libanda ya mboka. Balanga nzembo bakolo kunga solution pona bino eye. Yo mutu ozali na besoin ya kobimisa album, single, maxi single ki Mambangu na studio Liloba na 14e rue po kuna okokuta biloko ya mopaki, c'est-à-dire ba pareil ya kanda. Studio Liloba ezali na qualité ya kosakana te ebongo bakita ebongo ba micro okokutango esika mosusu te kaka na studio Liloba. Awa soki okoti okoyemba lokola Angelou po awa son erataka kutu
te awa tobetaka na biso mopanzi te po nyonso ezali na kalite. Enregistre album na yo awa ebimi lokola outaki na États-Unis. Nzoka nde enregistraki yango kaka na ville province ya Kinshasa na 14e rue na studio Liloba. Awa ozali na tante ya kokende kosala mastering libanda po nyonso ezobeta matata na studio Liloba. Kopanga na yo na oyo etali prix te a cause ya bapareil sophistiqué oyo ezali awa. Prix ezali nango abordable. Ofuti mbongo mukie kasi basaleli yo musala ya kalite. Oyoki Boki Mambangu na commune ya Limete na 14e rue industrielle numéro 23 na avenue Mulangi oza mobimba akei ezali na ndenge elongo bani. Oyoki boyebele. Tokomina suka ya Mag FM soki bosepelaki na édition ya mokolo ya lelo bopesa merci mingi na équipe technique peu rédactionnelle oyo bazalaki wana pona kosalela bino musala kitoko na sima ya kamera tozalaki na Samuel Ilunga yende mutu abendi biso bilili kitoko makasi montage kumbamaki epai ya Peta France. Tokomina suka kaka ndenge na lobaka jamais tokabwana sans koloba maloba ya motuya oyo papa na biso aibisaka biso toujours nul n'a le droit d'être heureux seul sur la terre. Wana maloba ya Yemei le DG Maître Billy Maloua Cléophas. Oyoki nul n'a le droit d'être heureux seul sur la terre. Ngalabino tokutani mikolo ezali koya soki nzambe apesi biso lisusu boboy.